Dans ma campagnance, et donc pas de besoin de prière. Il y a monde déjà nécessaire. Le Dieu tout-puissant, le Dieu vivant, le Dieu de gloire. Au nom glorieux de Jésus-Christ de Nazareth, tu es le prince de la paix. Et si quand ça me yozate qui n'est à la carte, mais si pas yozali qui n'est à la le colosa à la carte à l'opango piscine. C'est pourquoi nous avons la bichon, la rencontre monnaie dans les lots. Puis à chauve-souris, où il faut tellement là, ma chauve la bichon, la rendre la bonne. Première chose, la chauve premièrement, le bienvenu et pas un président et assemblée provinciale de Kinshasa, révérend, Bodempoli, la chouette de Chouche, le bienvenu et par la bourgmestre de la Bichon, où il y a Bandal, la chouette le bienvenu et par la président et la piscine, Papa la Bichon Kobol, la chouette le bienvenu et par ma frère, ma soeur, au Boubandi. Dans toutes choses, la midi, l'appelle ça, bourgmestre, micro, à sa présentation, il y a ma campagnation, et pour ça, introduction, il y a pour ça, il y a ma campagne pour ça, c'est le bino. Ok, je crois que vous dites qu'il y a ma bourgmestre à la mission. Ok, la seconde, le premier peuple de la Maïe, et c'est aux alliés, donc il y a notre pays. Honorable Président, avec votre permission, au point de la papa. Papa, maman, Mbote. Mbote Lissousou. Alors, il faudra se présenter. Comme bon angaï, monsieur Bailon Thierry Gaïbene. Nazali bourgmestre Nabino Yassika, ça fait 3 semaines. Ça faisait 11 ans, Nazali bourgmestre et à Matete. Merci. Zamba Bombabino pour compter à Loba pour clôturer. Bien. Bien, bien. Bien, bien. Bomba, bomba. Na loba. Na sakola. Na panda. Na bomisa.
Voilà, au BT dans le colo à beaucoup. Donc, na ye photo sur la ndenge tomesana osolo na ntango ya campagne nazalaki awa osololaki il y a 2 semaines 2 ou 3 semaines ntango nazosalisa misala ya kokire makelele osololaki likambo nyonso eza na temps na yango biso bino bozali bana ba biso tokoki kolinga mabe na bino soko moke te mais tomoni basusu na kati na bino abandi kozwa nzela mabe kaka bato bamashete mama alamuki na ntongo asango okenda oyi obendi esani ndenge bourgmestre na biso asika alobi ezali nzela mabe et pour mon exemple biso mon appart par marché pendant le soir ce qui peut vous aider à vouloir au gros bureau par Jésus n'a qu'à t'aider donc boti kama kamwana ezali malamu te tozali kosenga mingi na ba mama bano bomoni ba mikonzi ya Congo ya lobi baza na kati na bango awa bosunga biso kwa avenir na bango ebeba te yo otamaki te kaka po otelema na kwen obotolaka bato batelefone yango telefone mpe akala esaka su te yo ndenge oza wana ifo okende Paris ifo okende Bruxelles osali mosala ozongi oye kosalisa babota wana lisasa biso tozali bana bandal ezali na makambo lelo tala kote ya sikil kuna bakatisi mondelo entre bango na bana kote ya Saint-Michel oke koto babeti ezali malamu soko moke te toye tosolola lokola baninga lokola baboti po atozwa nzela oyo ekosala ete bana nyonso bazonga na molongo tokosolola na bourgmestre je crois mama major baza kolanda ngai tozali na niveau ya commune na répertoire ya babandi nyonso ya bandani biso tozali basali na nzambe tozali bato ya droit de l'homme tokosala brutalité te me ndenge bourgmestre alobi wana ya mbalo boye soki tozwi yo okozwa nanu mwa rééducation momo makasi wana bozali nango eza makasi tokokotia yango na mosala esiko toza na bino awa na eleko to bana bake pisine moko ebanda kozala pembeni yango projet toza nango eza ete en attendant tokobanda kosala baformation na INPP ndenge toyokani parce que tokorepertorie bana nyonso bazomibenga bakuluna tozongisa bango na nzela oyo akolinga yekola menuiserie akoyekola oyo akolinga sala électricité akosala oyo alingi maçonnerie pourvu ke moto azala na mwa mosala oyo ayebi na vie mais suka ntango nzambe akopambola biso tokosala ete centre ya formation ezala awa sur place na Kospaki donc toye tolobi te ete tokokanga lelo toye kopesa toli toye kosolola poa likambo esala nini esila tolingi soki mama azobima na Kospaki na centre na ye ndenge eutaki wenze azokota azali na kimia imaginez-vous soki opapi mama moninga ye pa papi mama na bino banda okenda wana toye awa eza biso na biso bana banda toluka ete commune na biso ezongela valeur na ngweza bourgmestre na kotika numero na ye yanga bino nyonso bozala nango
lukato silisa likambo oyo soki omoni moninga amemi mbeli botola ye mbeli wana botola ye mbeli ye aza na droit ya kolongola vi ya motu mosusu te soki bomoni aza na basete ye moko bino balebisa basala bokanga ye bomema ye na la police epa mama major bobeta ye te me bomema ye epa ya la police nde etina oyo toyaki po ete tosolola likambo eleki ndelo oyo akoyoka te tokobeta me biso toza baboti toza wana mpona kobeta te toza wana nde mpona kobokolo bamama mpe bosunga biso soki omoni mwana bandi nzela mabe pesa ye toli na age oyo bayebi nanu valer ya vie te me ntango akozala na age ya 50 ans akobanda komituna soki nayebaki bino kutu bozwi chance ya bato bazobondela bino lokola biso me biso kozwa chance wana te waza na mato ya koyoka waza mpe na motema maboko nzambe Excellence, Monsieur le Président, nous remercions et nous félicitons notre double électorat. Oyaki pana biso ake nazali mwana na ndako bobotenga ikwete nalubisala molobeli na biso to exekitaki ukomi kuna nzambe oyo okumbisaka oyo stanselelaka amemi aporti okinyo na présidence vraiment kolapangola yo ebele bakufi oyo bazwi bamoyen basali réinsertion babimi na lopako biso maboko na misape katana toza kokroupe na misère ya ngombe oyo ya bambulu na époque ya biso nous sommes mpali tokoki kobomba te parce que nous devons dire la vérité po oyo odefandaka vérité sunga biso bapesaki balopango na kinkoli yoka historique mais mingi bazwaki te tozalaki 8 sites na ville ya Kinshasa sites conspaki sur les 300 et quelques bato bazwa balopango ozalaki une centaine 200 et quelques toza na liste yamba biso na biro na yo to personne historique bana mosusu bakoli toboti mpe ebele awa mais toza nyonso kaka na bana baboyi te chaque année nous tournons des diplômes d'université na diplôme d'état na lopango oyo napesi d'abord merci mingi na papa mais ye aza na retard parce que biso déjà na bourgmestre oyo awuti olongwa tozalaki déjà kosokipe na ka na bino oza na ndako ya nzambe tozala sembo ezali na baninga na bino mosusu bazwaki baterrain bateka naza na dossier na mesa ne faut pas soki bato batelemi boye topesa impression ke bazosala rien bozali batémoin bino nyonso omoni modele tomobilizaki baengin mpona kobongisa makelelo eza mbongo ya leta te eza parce que bino bato bosala ngai donc bino boza base na ngai epuis biso na lisasa base nde makambo eza mpona kolakisa bino ke ngai naza toujours pembeni na bino mais na dossier oyo ya kospaki tozalaki kosala likolo na yango na bourgmestre oyo awuti kolongwa déception na ngai ezalaki nini mingi ya baoyo bazwaki mapangu bateka mapangu na bango wana ezali sekele balingaki baya kobimisa bino awa nga nde naboyaki nalobi te ata batekaki babimisaka bato ndenge wana te po toluka solution mosusu alors eloko nga na kosenga na papa vice président ezali ke bosala délégation mokolo bokolinga na koyamba bino na biro na nga na mosala kuna na pi Derrick oko échanger na bango toluka tosilisa likambo oyo mais mpona baoyo bazwaki te tokoluka bazala bavrai sinistre parce que eloko na biso bakongole tomilingi te nakopia bino exemple tala tata mokonzi ya ekolo na biso alobi classe ekoma ofele mais ntango bazoyebisa bamikonzi ya baenseignant basala bide oyo ya mbongo bazalaki kozwa bango babakisi
Nous sommes que la passe du sommet. Vous voyez que vous avez déjà le pango, vous avez ça, vous avez quitté. Nazali prêt, na bourgmestre, ngai na koyamba d'abord bien officiellement na bureau na ngai pour na vie. To sololi et to kokitisa dossier na biso na niveau ya mandat. Mais il est peu au précis, il y a pour renforcer sécurité na entrée oyo. Ezali malam. Tokosenga pete ba police ba koya baba na kontrakase bana na biso te. Pe tokosenga na bana na biso ke mbonge koki o esengele te toto ba vie na biso. Ngai na ebisa ki bino ete parce que boza na l'état. Tozali ko bunda apaba formation o ya ni ya INPP. Tokoluka sali quelque part na bandala pour que bana oyo baza makasi ya koyekola musala bayekola musala eloko nini etinda bino bobeta na butu parce que depuis ntongo bosali non soki boliaki te nde bobetaka bato te seke boliaki koma moto anga nazalaki nobetaka donc on a compris que lokola bosali eloko te depuis ntongo makasi wana eza koya nous allons nous organiser que boyekola musala. Comme ça, dans 16 heures, vous êtes fatigué, vous pouvez nous mettre sous base. Alingi Ekota et le groupe dans maman major Alingi Ekota et petit Ekota deux personnes ont élu comme deux côtés va représenter des groupes. Ndenge pour représenter des groupes. Balinga la bino oya côté makolo. Oyo mola loboko. On gire la combo ya groupe na yo mobimba. Mwana nyos oya kosimba machete. Akosimba libanga. L'État a sa charge naïve. Congo ya quartier du Serment Mobima, groupe na biso Congo yango 300 soldats. To jire na misu ya bakonzi nyonso. To jire na misu ya bakonzi nyonso, maman major azali papa bourgmestre des assemblées. Aucun jour, Boyo Kassous machette des ordres na quartier na Bissopé na commune ya Bandalou. La Congo ya Racine ya Bandal, ya Bissemo, Boy Fimeza, Ngambu, ne va pas continuer sur tout ces choses. Oh, ça, beaucoup, ils sont au livre, pas continuer. On a un envoi à moi. ya bato diabo bana makelele to gérer na kombo ya nzambe toza na kati ya église toboyi mobulu na quartier na biso tolingimia na kati ya quartier na biso toluka mbongo tolala na kimanga ate tozofanda na kati ya bakoko toboyi biso na besi ya motoboma na kotiki mosala na kombo ya staff na biso bakata la combo ya staff na biso bakata tolingi biso des autres te babiloko euti koleka ngambo contre ngambo ezalaki eloko moko boye ndenge tomesalaki déjà paster abeta biso deya bamatch toyaki eloko moko tokosala ngo te ezalaki makambo moko boye yango tinda ete ngambo oyo na ngambo oyo esala mwa mamemame na miso ya bakonzi na miso ya nzambe tolingi biso biloko wana